Casquito. Tu vas boire dans ma diète. Eh, master. Il y a des deux on finga. Petit, t'as. Obi qui est dans le pas momi en Asiana. Tu vas dire. Petit nangai. Oui qui accueille moko impossible. Un to comme qu'on impresse à New York aussi ami vraiment. Oh. Ah, et du checker. Petit faut soit nangonga crépuscule. Na kuma pena donc. Mais bandia na mo no lobi ko ve ngonga nini? Petit crépuscule. Non te mona dikati o ka baba. Non le bele baba français ba gros mot petit. Ba gabéger. Mais toi tu divagues, tu divagues. Petit na kuma obi kaza na délé qui ne mo abasi. Mais bon moi qui la miso. Faut bouger pour elle. Pesa nga ya du. Yo nous ça bien té. Ngana ozo kuna yo so kuna. Du beau yozu ya yanga na vanda bien petit. Oui na kuma na vanda. Les qui ne moyen. S'il vous plaît, toi Doudou, avec trop de charisme là. Vous prenez quoi? Non, c'est pas un petit. Tout n'a rien. L'opel, c'est vrai. Ah, rien, petit. Au plat. Petit. Masama labo. Petit. Et bah lolo libu mauvais folie quand on bien avant me liba au plat ça. Là il y a ka awa kasi na peta na kibu na ko senga. Na meke on veut balola nga libu. Ezaka nini ngo mai pamba bozo senga ngo cher pe boy. Obi biso to melonga la ba stratégie avec no prêtre mo boy. Na vanda Alexis ngape mama bango. Pese na mama bango mbote. Vira ba osko bo bima po mo koto na bete vira na bima te mo koto na betaka la miso. Na vanda bono ti na zonga petit 200 balles, $200 abi ozo express. Talaka chez bango ti awa. Na zo taxi express. Amono mndele tika yo fungole misu bien bien. Petit na mumiana na lare. Appela obi parler wana ba vira ba ba parler na yi petit na deux voitures siko ba mémoire na ngotika na mikili il fallait ya ba côté tanga ba voiture pote comme rapport petit na bien tanga ya ki makolote pour mémoire na ngotika na mikili tanga ba car wana mais ba car danger mais petit na ana car wana rouge Pontiac yenda tambola non so na bo déranger vraiment car ba musique wana so ba mémoire exacte na biki na son nom c'est mémoire yi. Tu vas avoir peut-être nos mémoires, nos bâtiments, mais si tu as un taureau. Mais mes taureaux en gombe, tu veux. Ah! Mais petit dans la car, on a dit, c'est le lati rouge, et tout ailleurs. Coucou! Jeu d'amour, ça te va? Ça va, hein? Oui. Et comme ça, ma maman. C'est une bouteille. C'est une bouteille. Master Nen. Mais là, ça tape bizarre. Bah, peu sûr d'un Doudou li kambouni ni zouana le kina. Madame, tu vas pas bio, Keba. Bilo, on est dans l'égalité. Yo. Tellement vendre. Oui, ça va. De toute façon, je suis pressée, j'ai des courses à faire. Mais j'ai une bonne nouvelle. Laquelle? Attends voir. Quand je dis que c'est une bonne nouvelle, ça en est vraiment une. Tadam! Billet avion. Regarde. Lettre T, Doudou. Oh. Papa, comme Elim, papa Abino. Oh. Demande de mariage. Doudou. Non, oui, c'est pélité. Non, non. Ah ouais! Ah, ça va? Je suis pas convaincue. Là, je suis plus ou moins convaincue. Ah bon? Donc, Nazo Zelaka, en tout cas, les uns à Cornabino. Hein. D'accord. Donc, tu dis à papa et à maman de rédiger la facture vite fait. Donc, ne t'inquiète pas, j'ai tout prévu. Ok. Et là, on y a à côté à papa, maman, tout. Donc, vraiment, pour le montant, ne vous inquiétez pas. Ça va. Donc, voilà à peu près. J'attends voir. D'accord. Bon, ok. Tout le monde. Bilamba là, ne t'inquiète pas, la bonne ici costume m'aura pembe. Et Zoyat, j'ai appelé ma copine à Paris. Et ça n'a déjà. Bon, ça va. Vous êtes là, on appelle ça papa. Bakala, besoin de sa réponse. Doudou, bon on a zo zelatan boro bimisela ngayo. Doudou, on fait un canon en zembot. Tava bimisanga. Eh, bako tandelo liputa ya pas bater. Super. Bon mon master, tenue n'est déjà prête. Ah, tu connais ma mère.
Ezali, kobanga te. 3 pièces pensées fanda. Bon, on a ma Si, colle. mère. Sans commentaire. Chérie, à tout à l'heure. Hein. D'accord. À ce soir. Promis. Hein. Ok. D'accord. Oh là là. Petit, oui, mignon. Mère, ma casse n'a pas bisou à y'a du tout. Mère, ma casse n'a pas bisou. Petit, Lettre n'est pas bon. Quel lieu comme à route, comme un bon. nous allons calmer petit. Petit, bah bien si. Yo, qui va où? Tu ne peux pas comprendre ça, Jaco. Ngai, tu n'as préparé même bino. Tu n'as pas la leçon tout. Moi, non, yanga moi si. Ayawa, abala mobile. Mobile abala yete, mais yé abala mobile. Jaco. Naibisi ndenge nyoso ke za scandale monene. Ce qui va responsable, oui, abiso bayoki likamandengwana. Bakoloba nini. Et elle ne veut pas entendre parler de ma réputation. Elle dit, je m'en fous. Abino. Nasina koli na kosala ndenge na lingi. Na lembi, donc moyen ya kosala lisusu ndenge mususu ezali te. Pardon. La qualité na yo. La responsabilité aux amango. Au niveau de l'église. Okoki jamais ko accepter babiloko ndenge wana. Bargima ya ndenge onalingi koyoka yango te. Alobi soki ozali d'accord te papa na teki lopango na kei na poto c'est fini beaucoup na ngali soute. Oui, pardon pour moi. La rigueur aux arabango, aux encadrer. Moi na yo ya mwasi akoki jamais ko surpasser yo. Quel que soit ndako ya zamango so ta côté kango non, il faut quand même kotala après ça nini koya bato bakozwa nini tant encadrer pa na yo. Ba couple délai ou yo encadra. Alors bakoloba nini doyen. Quand même, il faut la faire, mais la décision na yo quoi. Doyen. Jaco, na meki ndenge nyonso na lembi na tiki kaka na maboko nzambe. Soki pe ezali épreuve oyo kolo apesi ngai ye moko akola accepte solution. Bana lembi. Et Jaco, n'oublie pas ndenge tozali fragilisé na mboka oyo ba crise tout ça, salaire ya mabe et salaire yango pe pona kozwa yango il faut l'attendre pendant 2 mois, 3 mois. Je dépends totalement de ma fille. Et voilà. Voilà. Petit banga. 600 balles. Hein? 600. Bah bien sika. Il y a de tout ces caca tous zoaté. Hein? Tous zoaté à Dudu. Mais c'est que vous avez zoba. T'as là, petit. Donc vous avez 600. Tu as ticket là, 200. Ah! Oh, il y a Dudu. Mon connaît si quand on va passer mon dessin. Les autres, il y a mariage, il y a sous dessin. Bon, 300. Tata au camp. 300. Hein? Il y a Yaka Jacob, tous autres, on a dit que mais nalingi ceux qui n'ont eu déjà la précision, il y a date, tout ça, n'a rien coûté que l'invitation. Vous avez bien. Non, doyen. Avec beaucoup de respect que je vous dois, je ne t'ai pas cautionné. Donc, pardon. Jacob, présence na yo eko zala réconfort makasi pona ngai. Tana na ndenge likambo ndenge wana. Soki bino bazali te nazaka ngamoko. Ngai pe mote attention soki bosengi ngai te. Nakanisi liwa na ngai yango wana. Bon, doyen, tu ça l'effort, ça va quand même. Merci. Merci. Ok. La tique bien. Ok, Bon courage. Oui. Bonne année. Merci. Chérie, comme ça, on dit qu'on est Nani? osaba sanglo ndima kiti nga kutu ko na okay na bazo ba pamba na te po eza ko arranger ngate etani nga Nana kemi. Tcha, Jaco. Ayo no sambo na ba bêtise abo. Tcha. Nana kemi. Doyen vraiment. Ah. Ok. Non. Jamais.
Ça vous fait rire. Nzambe, nga na omona na ndako na biso ya. Eza nini? Yezi na zutia biso wapi acoustique. Omona wapi penza mwana mwasa ki bala mobali. Yaya, na quartier to kotisika to lobani. Wiki bando banga biso yaya. Tondo koko linga te. Mobali na mo penza ko linga. Molinga na mwasi sikwa ke ko bala ye. Yaya. Biso to linga isuke nzambe. En tout cas, Sandra nga kutu na ozanga eloko na kolo. Po quartier to koti sika. Donc toyena makamba sika na quartier sika. Omona ngote. Kobala mibali makamba sika. Quartier pe ya sika. Bilongi ya sika. En tout cas, ekinangeza pasi moko doki ya sambwisi biso. En tout cas Sandra, moi ba moi ezozanga. Ba moi na ebite na remplacer nini pona loba nini. En plus mobalo ya zui, soit disant so duduana. Ana niveau ya ziana te. Do mobalo penza ya ziana zui, nga sana na ko lingi na bimina yi. Yo kutu leki olinga ete. Ya libala wana ekosala mate. Soki libala ne salama, nga sana na chama konanga na fetu wana te. Na o chate po ekombuzoba. Po efeto otika aosa makambo ya lingi ekombuzoba. Parce que buzoba na ya okende ya biso mto otika na. Mama na nzambe. Papa abisa yo ki soni, mama abisa yo ki soni, bamona biso basi kitoko boye, to bambe biso kombote. Komaka oleka babala ka mibali ye. Babala ka mibali ye. Mama na ngai. Yaya tulisi biso. Sandra la poso teleki na nga to tuli. To tuli te. Sandra dudu wana to ko tike te kandengo lobile ki na ngai to ko tike boye te. Kotika ete foto landa foto lukisa Sandra to lukisa no na kwenyo sotu ko sama bote kinda foto te penza ata mbongo esala mtu mukusa pona nini Obi ya troka komba boye tamni Vous venez au cœur. to bi to ke prière zo ka nini te Nini moza? nini ezali Tu pas nani batina enveloppe. nakoyoka yo malamu te loba makasi Batina bino enveloppe, babala yaya. otinde mpo na yo Oyo kipaka. Pesa. Mama, osepela kaka bozimi. Yaya bali ntango noki tokende prière to na retard Tata, babala nde yaya, mama, monde nde eza boya. Biso to misa so enkate bango mbayo tika mbongo na bango, babala yaya. Biso to sepela to zo mbongo to lia biso to kabola. moi ezokata mbangu likamni Kaboni na bo c'est compliqué. Non, biso to ba chance à mama. makelele yo Babala yaya na bozela ya ke poto. Après, c'est un bon tata. Maman, vous discutez parce que bino kutu biso batonga to pesa mama ba ba pesi. Boni. Mukando ibaye ya kosenga libale pa dudu. Mukola mwa mosi na litaka makoka ya pamba atikala biso desa. Bongo pe aboni yango ko sila sonia. ando kilekabo leka liboso na lekabo. Tata, vous discutez pe. Tanga muno lekao nalobi okine mama na lobi mwana mwasi yana ko tinda $200 te pona makamba libala. Tata, na biso fa to bimisa bango ba kotisi to sepela tanga muno kona yo Wapi yana yo? yano za Ye dudu ala likuna. Alali. loba na ye papa na mama balobi soko lingi bazongisa mokanda te bozonga boya kopesa mbongo nyonso batiaki na enveloppe oyo Tata, bosila soni bino vraiment. sanoki Yo mto botela kanga yete. nabano Ya biso Makamba bana mokolo ya koya kotala biso pamba $200 pe atinda biso $200 na libala bano bamiyibi dudu na leki na ye bayoka na kanga na senda ebisonga bibano soto landi bango ngana to kokabola bango batikani. oyibi ya ndenge nini Tata, ya dudu ye. Dudu yaka Ntalalaki. dudu lobela ngai likambo ya solo
ponga soko lobi eza ya solo te libala ngo pe lokona zo sepela nango te na kolinga ngo te pe kesale mate mbongo ezalaki aboni yo ebisi bango nga kuna biloko te atika kaka olobi likambo batata basepelaka ndesa bango biso ya dudu zongzwa leta tokozongisa biso toyoki obale tata na mama baluka kaka osolobi tika kaka nazoya na dudu papa zonga mbongo ezalaki talo boni nabati sanoki ngaki te ya dudu nzambe nzambe nanga mwana komi boye ndenge nini bana bakanisaka po biso bandikaki mokolo boye olo biso tobandaki bana mike toleki makambo nyonso oyo bazosala wana bakokosa ngai te dudu yango vraiment donc makambo nyonso te ekomi mabe koto oyo babala ye kobala koto oyo abazosi mbongo baye kobala ye alingai mpo nanga nasana lembe dudu akomi mobali monene asala oyo esepelisi ye me baza wapi soki kozala malamu soki mpe kozala ndenge nini etali ye moko tata oyokata soni te ifayo bazwa ata 30 biso ape kobala te na bango babidepase eloko te yaka ngai eyo tata osala noki biso tozoke priere ta priere po mosika ko tata yo ozolinga mbongo to priere tika babilo wana dudu zongawa yango wana ti olingi nazwa mokanda oyo nani nazongisanaki natinoko nozongisela baboete papa mbongo yango na bakisi te olingi wana bakobakisi ekomi $300 tala makambo aboye nga nasundolaka dudu nazomona mpasi mpona kilo tima bolongo na se na senga nzambe pardon na makambo nyonso ozolinga kosala alema kende so okokisa mbongo te zwa enveloppe yango Kende. ozotya mpe mabolongo osepela na mbongo bazwa kopesa binati bozwana bati bakisa nyonso ekokawa bakisa nyonso ekokawa eloko baye kobala yo kobala oyokata soni te olingi na ganga ozoganga mpo nini bayoba oyo eloko baye kobala oyibi yango su ndenge nini nayibi wapi eza erreur kende ozwango ya kana ezalaki combien ezalaki combien yebisa ezalaki combien même totaki 600 eza combien Ezalaki ezalaki combien natie boye dudu ekoka yaka nango nyonso ekoka moni lelo basuki awa suki dudu azoyeba te azosala soni na ye me etali ye moko dudu awa oye awa mbongo ekoka osala maseki epa na ngai te nasi nayebi yo mesana makambo maseki soki kaka maseki nakozwa mama na yo ntango tokobima losambo tokende ti epa ya mwana mwasi tokotuna bango kamata enveloppe tondisa mbongo nyonso ngai nayebi yo oyebi ndenge ezalaki ça va kaka ça va ça va nduki yango pesa bango nyonso ekoki okopesa biso mpe 100 tokaboli ti awa namoni $600 ezalaki $600 papa tanga na lettre bakomi combien baso mpe totali bien na balettre libala batia basisa ebele boyitali merci kokende na mino so boboye eloko eleki tika eza te botiki moyibi mote kosala bino boye yolandaka bango mpona nini eza nango ti moyibi te eza nde tozongisi deja esili ti boo tosalaki ezani koyiba te moyibi kolandaka bana te bango mibale naye oso mikolo nyonso kolandaka bango te tanga mokanda nyonso bakoyebaka nabosana yango na mwa likambo te natatala mosika mbote baboti ya mwana mobali na nkombo dudu biso fami masambia totondani na esengo mingi mpo ya bopusani pembeni na bino mpo ya kosenga loboko ya mwana mobali na nkombo
Dudu na bosangani na mwana na biso ya mwasi na kombo ya Ziana na yango tomilengeli na kati na mokanda pe na enveloppe mosolo oyo bomoni na kati pe tokoya mokolo ya poso pona bosololi na tina ya facture ya libala ya mwana na bino Dudu. Ok. Yo le bini. Omoni esika mayele nange komokendela kosuka nayebi te soki nakobenga banani soki nakokende koyebisa banani Dudu azobala nga nayebi te nga mpe lokolo ezosala nga soni mwasi na ngai tala ndeko na ngai moko te oyo na lolendo bazalaka nango bakondima likambo boye tala soki nayebisi Aimé Bokele ke nakobanda koyebisa ye ndenge nini ye mpe mosika nakosala nini naza na likambo na koloba te namoni tobombela bango yo koloba epai na yo te nga mpe naloba nayebisa bato te eza soni tosala yango na ndenge ya bokutu biso mibale tokende biso moko baboti ezali biso te tosololi tobengi baninga soki bakozala tokei baningaka ya losambo tokei omoni boni mwasi nanga yebisa ngai nozoba ilamba kaka chabo soki naza bien Acha kobebisa te lobaka solula yenga te yo obebaka te mais soki nde komobeba chabo so yo obongisa soki nani soki te ruli okuta lulinga nani ruli okwa lulinga ruli awa baguni ni wana zolulira elamba tobelamba ok jour wana naye chez bino na coin oyo lao surveille yo makambo to bando osala olata jipa rouge lobi obwaka mai mwana mo bando oleka wana verni obengi ye boyokani te après avant-hier avant kuna ko malobi avant-hier na tongo obimi osombi mapa mwana bino mwana mo azaka nsima na bino asombeli ongu basimbeli yo akoyisi yango oningo lokota aninga lokoto boyi loboko na yo mopuse te yango elongolanga ruta nayeba kolongo changeanga identité Cela vient peso ya le 15 janvier na 17h45 na opesa yo. Mais nini? Kanga ina kende. Yana sasa. Okendo. Na bisekete. Ah, tu as bilo mwaza. bolelana Na bien. Yo uma una souffrance. Ya de tunanga nini. Ya bébé qui ndo moni bo la minute il faut y bandenga o salbiki momina poto ya na mondo na poto. Nan. Oh, petit Momina a ya na bi. A ya na j'ai mon boy. Jabu ko. Que lui sama masina mama ozo. C'est maman ko so shanga. Ah, petit na ko. Ah, zo la mama za ya rouge. Zo chemise à rouge on lata. Dérange là. Tu dis ko lata bila bilo na nga et pour ngo bebisa ko papa. Eza moya duduko mwasi ni wana oya ya poto oya bazana jeune moko ta poto koto pe afanda mwasi oba sikola dudu abina benga oyo bandengo osala ngala kusanishwa Dudu ebaki makambo wana te donc c'est tika mona bato pesa mona bato likambo solo ko lingeta ali ko yoka te soko na sani mama yo kolongola ta oyo koti ata na chambre fente masolo oya dudu asali azu wana amozolala mama boluka place na banozongo basisa bodiscuta mpona basisa Maso ozwi chemise ango. Nazwi ya dudu. Julio Tana osola na maso bamoni donc téléphone solo. Julio mopanza ngo te mama Shahida
Jules César. Maman. ozali awa mama oyebi na masungi ngana kozwaka mikanda papa na yo oyo mama yakosunga na misala ebele kuna dudu yo mpe banda ntongo omonaki naza kotungisama na misala mwana yo pesa ngai te asunga nga ayebisela ko te ozali mama oza mwana mobali moko mabe mama yaka yakosunga ngai nalingo tokozongana D'accord. Comment ça va, maman? Ça va très bien. Rentre-moi, moi aussi. Non, il n'y a plus qu'un maman, n'a pas la vie. Non, c'est là qu'on a gagné la salle surprise tout passé pendant l'après-midi, mon bimba ensemble. Mais, nous avons mon écoute au restaurant. Mère, au bon non. Oh, Erino. Yaka no kunanda pamoja. Mwana bord na autant. Comprendre. Oyebite lelo na sala pour lelo makambo ni se koma bo. Oyebite na nga koya na carré pour lelo penalty wana biye ko ta na file. Mon frère, il a les tickets attendus dans le bar. Si on m'a dit mo mabe, on peut tika. Et après ma bête. Mais toute fois toi ni balo comprendre. Ma store. Ah ça c'est lui le monde du Voltaren autrement dit garçon bizarre. Il a les tickets attendus. Beza na moté ya. T'es na bi que toza to monde na biso. Tout le monde na mona tala. Erino. Mais nga plani na simbi mère. Ça na biro ma mère pena nga na kanya. Nga pena simbi vie siko. Tala sako biro saka mona koto. eza na mokutu likambo te tovanda wa talaka bapapa bamona lisusu tovanda tokika restaurant tole na biso. D'accord. Bongo te. Ça va. Ça va bébé. Erino. Ouais, même. On décolle. Et tu yara. Yem ta simbi saki. Ah. Et tu n'as pas compte. Hein? Tu n'as pas compte que bah. Va on va passer. C'est chaque jour ce qui les Cameroun est simba telo ko leki tike za to tike zo yo ka to ko momena bambango na yo kima boye parce que na bimo so ke ndi papa dudu ene kozongisa molongani na yo jipa msala ezo bakomi msala boye mobali osiliki te mpongo na yo kozwa yo mosala vanda ozela ye soki asiliki mpongo na deplasaki yo osengelanga pardon naza mama na pardon mwana ngai naliki te ke dudu asilika mpongo nabengaki osunga nga mama vanda ozela ye mosala msala poso wana mosa ya na yo nga aza wa mère ndeni sikoyo ya mère oui. Oh, il y a du dossier à la carte. Alors, vrai boulot. Alors, boulot. Le boulot, encore dit comme ça, les soucis que zone santé, nene. Quand il y a nene, il y a. Mais écoute, nene, article le bon. Article le bon, on a besoin de question bah ceux qui n'ont pas on peut dire que sur plein de trucs mais on silicate notre mère quand on a soyé au tika mère on silicate tika au silicate le relais tika exactement mais non tu peux pas taire un tika au mère papa Masambia merci mingi pona ndenge borespecte rendez-vous ndenge toyokanaki mpona koya kosolola mpona likambo etali makambo oyo yo moko oyebi na yango wana na ye nazalaki kozela kaka yo oya mpo toyebisa yo ndenge nini oyo tokoki kosala na yango wana
nayambi bino nazoyoka yo soki yo likanisi na yo eza ndenge nini. Biso tokolekisa ngonga mingi te. Toprépare enveloppe ndenge tokomaki na mokanda. Bino boyebisa biso bosengi nini mpe bosengi motu ya nini. Merci mingi papa, nayoki oyo yolobi kasi makambo oyo biso tozali na yango moyen ya koloba yango be kodiskite yango boye be tosenga bopesa boye be bopesa boye tomoni yango te, tosengi nyonso tu totia yango kaka na total toza na montant na biso tosengi yango nazali kozela yo mpona yebisa yo ke tosengi au moins bopesa biso 10 000 ya boye kaka tolokoti. Oh, te. Tolengeli 4 000. Oyo tokopesa mpona mwana bino. 4 000 $. 4 000 papa. Ah, olimbisi ya. Bino bolobi nini 4 000 bolobaki biso tolingi te topréféré bosuka omwe na 8 500. Papa, nayebi te soki bozotiola ngai to bozotiola bolongani na ngai. Ezali nde mama to ngai tosenga ndenge ya mosolo wana bino te. Toye kolongola bino kokumba ye. Ah bon? Bozo comprendre yango ndenge wana te. Nini? Oye kolongola biso mokumba te? Nga nalembi dudu te? Soki pe bomoni ke bolingi na bino te otolobi ya boke na bino po nga na posa ya dudu na ngai libala kopesa na zone dimongo saka na pasi na motema eya likambo esalema ta mokolo moko na mokili te kaka 8500 soki eza te botelema bokende na bino oyo anga dudu tika papa likambo bolobi sikoyo oyo mama alobi epesinga pasi na motema kumba au contraire mwana na bino nde kosenga loboko ya mwana na biso ezalaka likambo ezalaka te yango ekomi biso tosoki na 8500. Papa, soki bafungoli motema na ngai omona mpasi oyo nazomona mpona likambo oyo nakanisi okoyeba ke ya solo naza komona pasi nakokende mosuka te tosuka na 7 000 $. esili lokola Mefiboshe lisolo na ngai ye nakomolia mesa moko na mokonzi. mais tolanda nyonso wana te tosuki na 7500. $7 toyokani wana.
eza ya kokoka papa. Moto ya bosengaki yango topesi totala yango kaka te eza mbongo ya libala po totika ndenge poani po totala toyeba soki eza kokoka mama. Merci mingi. Namoni mosolo eza ya kokoka. Bon, mosolo lokola esi ekoki bino nde bokopesa biso date nini oyo bokoya tosala bana bako voyager. Esengeli makambo nyonso esalama dimanche oyo eza koya le 12 avril makambo nyonso esila mpo bana bazo kovoyage bazokende. Papa Masani, tolengelaki mwa ya komela na ya kolia tokota na kati tokende ko. Je dois prendre mes médicaments ce soir. Je pas le temps. Papa, tokolia ta moko la fête. Toza na ba course ebele aussi. Merci tokende malamu. Masani. Maman Boni. Malamu. Merci. Ah, Boni Ziana. Aza bien. Ziana aza bien. Amesani déjà pe na climat. Ah bon? Amesani déjà. Ngape koya nayaki mpona kofuta nyongo bilamba nazwaki wana. Ok, merci. C'est pas vraiment. Hein? Eza bien. Yo kasi vraiment nga maman na Ziana. Na peso $4. Nateleka vona vérifie. Bon, moi, je bien $100. Beta, et ça va m'attendre. Et puis, on te va. Eh, il faut t'aller la caca. Est-ce que la photo, bon, c'est là bien? Il faut vérifier. Là, on a confiance en nous. Et puis, il y a bien la gâte. Ma Sylvie, nazali na problème ezotungisanga makasi oyo etambusinga moto mwana alingi kaka tosala oyo alingi. Mama, yo somona tokende ndenge nga naza boye inde nakende bala mwana mobali mama esalama otyanga mabondeli mama nayebi te soki mpo komema wana lingomba nandimi te soki bakure bakoyoka makambo bakosepela nango mama nazaka na kopini moko toyokanaka ne mwa moke ezali yo mama yango naye kosenga yo conseil soki okoki koloba na nga nasala nini mpo na suki nayebi ke mokili koloba me na suki. Mais bato baloba mpo nini auti mpo to aye obala baobala ye ta mosusu bana yebi te nini ozoexplike nga mpasi nayebi ke ayosala mama libala seke baobala tato mobala atikali na poto mais mabe mpe eza te mona obala obuka siliba. Ma Sylvie, nazala na mwa bacourse mosusu so nalandika masolo oyo tokowumela nakenda nazokende ville nazala mwa basha mosusu nangi nasala oyo papa atindaki nga tomonana te. Mais maman mabe nini ozomona soki mwana ye kobala awa? Sylvie ye nde aye kobala. Mais so mobala bali ye eza bien aye koboya obala ye eza libala po tosepela ye mabe te. Sylvie nga kasi tozoyokana te. Omoni mwana wanga Ziana kouta uti na poto aye na mbongo ya ye nde aye kobala mobali awa na Kinshasa. Mama yasolo makambo oyo mama otika na mama tokomona non Di tana suke mwana mwasi oyo ayaka oyo azibandana dudu liboso wana ayaka kaka. Shaida ayaka lobi oyo kuna azalaki awa tovandaki na ye ntango mwa molai mpenza tosololaki na ye mingi. Bangambo oyo mwana dudu amemeli biso na ndako oyo nzambe comment je vais arranger ça vraiment? Mandoki nabai mastor una mastor na Mandoki différence ni ezali ya nazala eza makambo ya sika te aza acha ndenge na ngai soki okoma obebisa koma oyo mo moto opesa yango me yango natiki mpo mastor soki mastor nakokoka te nakobenga Mandoki esali nini nabengi yo nga nakoki nango makambo mosusu olekela nga na moto oyo okolobisanga makambo apamapamba ya lulu tata azotelema awa makambo osali oyebi te ofetuna oyo ngele yebi obinga wana moko elukela waka makambo ilo eleki tika nde eza te
Bonjour, papa. Doudou, papa. Chuke. Tunaina nusu na kuma bengo na chuke. Tunaina. J'en ai marre de cette histoire. Doudou. likambo tata nazoko nyoko ya motema eza likambo ya shaida lelo yo moko oyebi nzela nini yo poni mwana mwasi nakoki kotikala nde mwana te makanisi oyo eza nini mpona mwana mwasi wana okobala ye lokola base babali yo to mpo kosala mwana mwasi na ndenge nini dudu tala bila bambula nini oyo ovandisi mwana mwasi wana réaction eza te eyano eza te soko lingi mwana mwasi watotengala nini komona ye lisusu awa te luka esika kotia mwana mwasi wana mpongo na lie komema lisumu na miso ya nzambe te na makambo na yo mpo moto akobika oyo eza misala maboko na ye wana eza misala na nga te dudu nga natindaki yo te dudu ozala ndenge mobali azalaka ondimaki makambo mema yango oyo ekomi ya koyinda komisanga mobali nanga bato kolalaka te to zangaka poki likola koluka bolamu na yo avec tout ce temps la fille a passé avec toi Doudou. Maman, bon, on vous proposait que Bambisi, bon, moi je me disais, au lieu de tout ça, je me disais la place Nao quand même pour faire un peu plus. Toko soit Malwa ou bien Mabundu. Hein, je sais pas, Sandra. Mabundu est en bien. Faites à Zia Nati. Mabundu. À peu près combien de cartes? La monnaie de préférence au Mabundu. Poisson, mais oui. En tout cas, c'est une bonne idée, maman. Pour un peu plus présentable. En fait, maman, on a quatre sur Malobate. Acoustique. Oui, ça rango zarana mastano na coin awa zarana dépôt ya masanga. Hein? On négocie naie comme ça, tous en masanga facilement, vu que tous en bas casier, t'es bas vidange et zate. Hein? Maman, à peu près combien de casiers? Pour la monitor, au moins 50 casiers. 20, il y a 40, il y a boisson, il y a bière. 10, il y a boisson sucrée. Maman, 50 casiers, tu as 80, fait ta zianati. Mère, Acoustique a raison. Au moins, maman, on se bat l'idée de faire ta cala. Les lots, 80, ça va. Les voisins, puis on a tout va au même. En tout cas, c'est bon. Ce qui est Rino, le bien, Rino est marambakine. Maman, notez 80. Et Rino. Ba invitation même ceux qui ont bien jeune wanako ba invitation c'est bimi et puis ndenge tozo silisa boy na lingi komi kuna penza on récupérer ba invitation parce que première invitation il faut qu'il y a curé à paroisse donc OK otiki à curé OK ça va kira ozalati mais à qui sous ndenge nini vraiment de toute façon c'est pas grave ata nani vicaire moi nanga Baki na Vatican va préparer Pâques. Vraiment c'est dommage. Comme na lingue tous opena bénédiction ngana doudou. Yes, moi pour la kiti. Ngana raisonnaki to kende vraiment na izine. Ya ba kiti ba sala bino ba kiti moko donc ko ba koma doudou ziana. Le spécial kiti. Acoustique obomingai. Obomingai. On a déjà ma kiti. C'est bien. Bolinga kanga bobombaka. Viens là toi. C'est bien donc et va la sous doudou. Papa, il faut pas sentir. Il faut pas sentir que moi la jikate. En fait, mais moi pour la musique, dans la vie na DJ Frank, fazala wana pinda. Vu pinda o asimbi pinda masolo sa temba. DJ Frank fazala pinda wana musique. Yebselanga DJ na wanako alukilanga nzembo na robimisela dudu Bon nzambe sunganga Doudou. Mais dis-moi, réponds-moi. Bon, papa, likamba ya shahida ngamo nasina na bongisa ki on déjà na baiki non soki lelo na voyager bon naobengisa ye naobengisa na ngai yango mikolo nazwai mwa ntango boye
Tout ça, moi, musika te, mais moi éloigné. Moi, Bonigo. Nini? Nazo ba papa to lolo bana. Ah? Yo so chance ba baba là. Baba soki ba nina bata su baba. Papa donc na lobby na mama que Shaida bon. Ngande ba uti da ko ba akobala ngawana akobala. Donc yeso na ke poto no tinde le billet. Écoutez mon fils, omoni likambo nazoloba na yo nazotala soni tala na likambo liboso oyo esalami epai na yo soni oyo biso baparent na yo toza nango et puis eloko nini pour l'instant oui olobi kobenga ye na poto soko okei mais pour l'instant tokoloba na mwana ya bato nini mama nini yaya nini Moi bilo wala ngate papa to so la ya ko to kwani. O ko to kwani. Le ba bela. Et là on est aussi que ça. Yo. Bolingo ya dudu eleki sentiment. Zoto mobimba ekolenga. Posa ya bolingo memangana. Ouais, bien. Komisala na esi kolingaka. Hey, pardon. Ya kuzi. Mtobala ewa za salon ya Ziana. Non bien, siko dudongo olata voilo ya zana lati festo. Kai po ya zana mtoke balit. Ala tani mwasi na yela ki so mobali na ye. Ayela ki veste. Bo yo kai muko hatende holo bala petit matolo na ye na yeli mobali nanga. Ilamba kolata ensemble à beige. Chérie, au mélanini. Hop là. Sandra, tu m'as quel est le bébé ça t'a so qui paye à so. Oh c'est que nous on y a ta paye à sauter. Vous c'est nini? Vous êtes patient de nini? Que c'est ko balok te. Loki kaka tapi. Maman, non, je comprends tes bonnes. Maman, mais c'est quoi ça, maman? Hein? Maman, classe, ma fille. Y'a un bisi, on va classer. On dit, ni bango la rakota, moutou ba tchèque fele. Sandra, l'acoustique, fait comment? Hey, Yaya. Ouais, mais la diagogo. Bah, dictionnaire photo look. Pour mon français, ils ont bimao. Sikona bikuna ena ndeni batandeli yaya maputa kwa kota ubia bakotandela dudu maputa sikona na boka bambo ero bana na salon Zambio yakade de beto kokende teto kete siko lobby se koki ayo surtout nga ko so tuninga azwa réponse kono banga nga pe sute moni yo lobi ko to zalate menga na kozala mais abandaka a na koma na z bokamo je jure yo mto banga nini ko banga sanda beta kandenga saboter collation na ngai nga acoustique likolo ya dudu les plis aimés du monde oyo collation na ngai komi bafoué et sanda ngate sikono bi dudu on peut ozoazemi pour une babali et yemta akwa moi site et après Sandra collation legaka boy apesa mbongo te ali mambo fête na nde ya libala na ye okay bala mubali na ye ali batbalunga makona wa bakende pona banga ya yo kutu pele kai bona ya ngai ya ngamo ponga moni na zabo efuna mi batela na mi bomba ka bambona ngai linga mi bala bien pe boliko linga bala bien te tika bomola ata nani kasi yo ndete faut tirer les sons na nyonso ezo ya oyo ya solo pardon lelo kutu nga na profiter na poza ne peti nga na obima nga po gangi pe muto ate poza te nga kila nga agangela ndeyo po yo mto aleki nga kuta obandela watu kula sala nga bebisa sia